Au Baximbula te. Ozo luka nini likola nini. Basa kisasa. Non, bah non, vérité. Comment ça na fiancé mais na Facebook au change ba photo la réunion, ozo tantele sous nini. Au moins ni kozala mayele n'est pas dit que tanga mingi. Kozala mayele n'est pas dit que kola na famille batambongo. Kozala mayele za ndenge ozo zwela na technique ya kobomba. Na kobi mabolole na musala mais côté ko bomba na pile bato batushaka salaire ya likolo. Na epité so comprendre chez moi. Technique ya vivre ko tala ka conjoncture te. Tala ka yo place aux ana conditions zo pesa mela yo. C'est contemplé na ozo. Merci. Ko linga nzambe ya profiter po ayebi yo mtasala yo. Linga nzambe na condition ke batelanga na biyo mana bato basuru kanga na makambo na bi mutuna makolo te po mukola suka na kota lola. Mais makambo etali yo po lukela lipe ko peso santo ko malobi etali nzambe te. Koza la responsable na vie n'est pas dit que okuta na makamba minene bongo ba peso responsabilité. Nzamba ko mwana ngana na famille manka vie na biso ya pasi. Ora pesa nga bomengo Alexinga su na vie akwata mais age pour epusani. C'est la catégorie ba camarade nanga tu ba bonga nga na zano na kwa na kwata. Ne pas dit que famille nanga manka to kotanga nanga de tinga na ne te. Ayebi ni nyaso bimisela nga lobi. Nano mona te mutabandi ko lia banda tongo ti 14 ba betele maboko. Mais na poko aleli nzalo ndimateka lia ki par rapport mutatelenga na ki male na poko alali alesko le kama nzala saki na tongo. Yozo c'est la paye bonga bonga banda cop ya tandelo ngina balabala ndimi li chobo se kamelo ba bomba akoma mutu ndo moni secret ako bonga chola male lo probi ba peso valeur musala zo bezate on appelle ce schéma musala to ko sala ba seka ba chola zana ngombamba oka musalobi atoke église nzamba ko peso pise ke simba ndimanga ko kende poto changer de continent ko bonga eza misero nzamba chakati na yo. Et bimaka pe petete libosa batu inoto ko sabaka lo kufa van abombela bato mayele o atini karabiso bato to bonga lobi na nzela sima po ba chola me na suka ba mono kamusi mukili challenger kala bible nani nzamba tanda ko bonga ne mutaka lo kwa Moïse akola na famille batambo me nzamba atini kaka na nzela selo nyo kwa ma tango akima kinda ko batumba bani atiki famille ambonga lekina lisiba ko monyo kama na selo azui na ko zwana ko chola ene nzela nzamba bengi ya nzela sima po ko mona soke ke banzela simande soko moni mutu aye chez bango abeti porte même mbwa ebake mutu abeti porte na nzela liboso feza mopa ya tika na ganga mais oyo abetaka porte ya mukie même mbwa aganga na ekenge ebete la porte simba na porte sima seke kolonda ayaka mingi ataka mutu na sa lumba eza mutu nini nano mona toko koti liboko na porte na se mbwa moni ote marondele mbula musapi seke kolonda ku yeyo. Voilà, très ravi de savoir que vous êtes très nombreux en train de nous suivre partout à travers le monde sur www Puissance Télévision. Oncle Joël Mouya, Naïbi Keoza, on a Mobimba, notre cordon, et puis Batutu Balingaka. Puissance Télévision a commencé par Yagorotu Louvozo Mami, Napesi Bambote. Pourquoi pas les véritables codes Yamboka, et puis Agence Yafret et Maritime, et Zagamoko hérité Poma, les grands Kisimbi, na Château Rougeouana, tout ça Bakoli, et Goya vraiment avec toute sécurité. Lydie Champagne, bonne guérison, la maman de Sidi, et puis. Boutique d'habillement boucle création et maman Blandine Bassel na bandal na bloc tout droit Isangi la 23 et au sala bientôt payaka forme wana gentil son au bourgeois ex non commet espace la gentillesse na Kitambo et au sala vraiment kitoko makasi derrière la caméra c'est Crisco Louvandi et suit na assistance il y a Derlem Mavangu oyo azawana na assistance azoko assister biso et au sala vraiment kitoko makasi to se déplacer qui na équipe technique mobimba pona koyamba Pasteur John oyo nazobenga mikolo oyo Jiken parce que kokende kozonga c'est pas une mince affaire to solani ni eza cause ya bozongi na ye po c'est pas une mince affaire mutakei poto place ba ebisa biso bisengo ezalaka mbongo ekweyaka ba neige ekweyaka vie ekweyaka ba basomaka mapango ne kuna me ya zongi to kotuna ye nini esali ke azonga parce que kozonga ezalaka vraiment facilité. Merci beaucoup Crisco Louvandi. Ceux qui te bali loba boko au fond la biso déjà to yamba Pasteur John Nalité a pété. Je dis bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé et puis bon retour au pays. Te kitoko makasi base vraiment kitoko makasi. Dieu bon. Mais les guinéens voyage expliquer biso dans moi quelques mots car va comprendre et les comment. Te voyage en obé les bien bon. Dega isalaka na kindeki na kompe na moni bon. Yana normal vraiment tout est permis moni bato ba ndai na peya Kongo ba difficulté boye me ya bimi libanda côté batutu bazongi ngaba kende mazungi ndela azongi bon nazongi na ba raison moko elatiki musala nanga o bino bozali ezo sala ke na zo lipa je te dis devant Dieu au moins ni kozala mayele n'est pas dit que tanga mingi
kozala mayele n'est pas dit kokola na famille batambongo kozala mayele eza ndenge ozozwela na technique ya kobomba na kobima bolole na musala mais côté kobomba na pile bato batushaka salaire ya likolo na epite so comprendre schéma so eloko wana nde esangi na bato ebele zalaka na kibomoto nzamba pesio makoki ya ko gérer situation exemple okomona mutu mususu aza na bomengo me bana kaka misatu na famille azoko ko gérer bango te des heures de mingi mokomona mutu mususu salaire muki engagement ebele mazoko kanyo nyonso comment mutu mbongo muki a gérer bato ebele pe bazo pesa valeur mais na mbongo malonga na maboko te ndelo ko zangi bato ebele et on peut se conseil technique à revivre ko talaka conjoncture te talaka yo place aux ana conditions zo pesa mela yo c'est contemplé na ozo merci ko linga nzambe ya profiter po ayebi yo mtasala yo linga nzambe na condition ke batelanga na biyoma na bato basuka ngana makambo na bi mutuna makolo te po mukolo suka na kota lola mais makambo etali yo po lukela oli pe ko peso santo ko malobi etali nzambe te eza facile etali nzambe te ndeni tango soloba makambo etali yo oluka lipa po lia etali nzambe te mais nzambe ndatini mutu na mokili yo mo soloba awa nzambe tanga tindi yo ayebi pourquoi tindi yo ayebi pe koza mais tango koluka pe lipa mutu musu akoluka lipa na voie normale mais izo senga tamsu ba veille de prière ba ko même nzambe na ba veille de prière lipa te wana ozo salisa nzambe makambo ko sala te a forcer yo kanga bien na peso conseil sérieux ebele abatu bazolanda bazo comprendre sens ndenge toyela te mukili eza pete eza yana ba branche mususu o matokita yango moko ko compliqué yo ça ça l'enfoutement boko mona ngana difficulté blobi ke famille za libabe famille nganité kolo mokili alexinga na checking yanga apezenga atala soki na kokoka challenge na biso ba schéma cause la responsable na vie n'est pas dit que okuta na makamba minene bongo ba pesa responsabilité nzamba ko mona ngana na famille manka vie na biso ya pasi ora pesa nga bomengo alexinga su na vie ya kwata mais age pour epusani c'est la catégorie ba camarade nanga tu ba bonga ngana zano na kwa na kwata n'est pas dit que famille nanga ya manka to kotanga nanga de tinga na te ayebi ni nyaso bimiselanga lobi nano mona te mutabandi ko lia banda tongo ti 14 ba betele maboko mais na poko aleli nzalo ndimateka lia ki par rapport mutatelenga na ki male na poko alali alesko le kama nzala zaki nango na tongo exemple ba voiture nyoso mo ilo na balabala so olandi batebele batu na famille riche te so otali batango pe na nzela classe baleka te bini boche ba voiture na prince ya so tala prince te mazo tala cop na ngeko bimiselanga nini na ko kena cop wana so otali qualification neya bagage intellectuel zéro pour contribuer na pays manka so otali chez bango même na famille azolia ba fufu apamba po makamone so otali zanga nango tina soko tali bilamba alata ko baninga balati bakitse seli ye nda juu alati soko tali parcours ko vivre na e mabe kolia ya bisenga senga ko defa trop parcours nazo bana ba schéma mutu wana ko tala na facilité ya ndengo moni manka na vito chola ye aende na condition ya mabe mena kacha batami na projet o lobe ko kamusa mukili mena nzela sima nzela sima Alexis boy atangite aleki na ba camarade malonga te aleki na bara malonga te ndeka na quartier obomela wapi tomela na place tomela na place ye pena sama na kisasa kola na kisasa biso mtu to na kisasa meto bima manka kote bokanisa na ya yangote commune boselanga na fanda yangote palmarès ko talanga na babar na basi na bima na bango rien mais na fina nga soko tali ba palmarès nzela na leka so botali bobina muto fa kendo tube la poma sumu leka mingi mais na suka challenger comment voyez comme patron na misala mame mbongo ekomisi akoma mutu munene azoli wapi misoko bayi ayibi te one sone bandeli keba na calcula mutu azana projet zo betela bino te bozo chole na misu meso kenda ko bima atoka na moime ana projet batamisi bango nde ba fitir patron bakamisa lobby yo zo c'est la paye bonga banda cop ya tandelo ngina balabala ndimi li chobo se kamelo ba bomba akoma mutu ndo moni secret akobonga chola male lo produit ba peso valeur musala zo bezate on a peso schéma musala to ko sala ba seka ba chola zana ngombamba oka musalobi atoke église te nzamba ko peso pise ke simba ndimanga persévérance na cop e futa kalipa mabene mo za la zoba ndimanga na ko sote et là, on a Congo, pesa boy. Difficulté ça. On a la ligne qui pèse en raison comme à lobby. Rien. La fin de cas pays. Toké na bale yango.
distraction baningo bazobeta wana lipa na bango so bimisa mbongo oyo anga kopi nzamba tielanga eza wapi kana choloba famille ya manka bapeti na ngata banginda eza mukili cimetière batia mpona bampaka me bana mike bakende avant mutawela ngo azate soko talike ngati nazokoma lelo chez biso nakola mabe vinanga manka famille na biso tuso bamoninga lokoso yeyo posa bisenga senga koma bango batana bambongo bazosama kama minene menzamba tiki bakufa ngati lelo titulaire menaliaka na manka foye ba challenge sozo compare ba piste. Mais pasteur John nakati yote réflexion na vraiment eza kitoko makasi. Mais pourquoi ba biloko o lo baka o ba pasteur mi bate yango te na ba église ezalaka OK poto lufu ezaka te ko bongate ko kende poto changer de continent ko bonga eza mystère nzamba chakati na yo e bimaka pe petete libosa batu inoto ko sabaka lo kufa van abombela bato mayele o atini ka biso bato ko bonga lobi na nzela sima po ba chola we na suka ba mono kamusi mukili challenger la Bible nani nzamba tanda ko bongane mutaka lokwa Moïse akola na famille batambo mais nzamba tini kaka na nzela selo nyokwama tango akimaki ndako batumba bani atiki famille ambonga leki na lisiba komo nyokoma na zelo azui na kozwa wana ko chola ene nzela nzamba bengi ya nzela sima pa komona soke ke ba nzela sima nde soko moni mutu ayen chez bango abeti porte même mbwa ebaki mutu abeti porte na nzela liboso feza mopaya tika na ganga mais oya betaka porte ya mukie même mbwa akanga na kenge ebete la porte sima mbaba na porte sima seke kolonda ayaka mingi ataka mutu na sa lumbe za mutu nini nano mwana toko koti liboko na porte na se mbwa moni ote marondele mbula musapi seke kolonda ku yeyo mais yaka na porte liboso ko sa yomba mbangu po porte lopango esa batu nyonso mutu ebite kokota yaka na nzela porte sima yo biso ba challenger. Merci beaucoup pasteur John Toli Pété. En tout cas, il ça batu bien makambolo baka vraiment édifier bana nzambe batu musu bazapaka na kozanga compréhension. Amona ka jwa zolo baloba fort or que ba schéma ozo pesa et ko sala ke mutu abagara na vie pesima. Mingi babanga kango na ndenge ya koluka ko ba vérité timbi la preuve. Tala batu bele babanga vérité pa bafungwama. Yana mutu musoko zane pire. Mais aza canal ya ko cha yo kali po bonga te na nzela nzamba chelo me bozana ye. Soko yo ki akonse yo. Keba na vie. Projet ko bima ko mamutu même chebino bako timbela te père ko bota yo so longi na ye mais makamza matindele kananza na yo beti père libaku so ki père au raté mais so continue concentration o inami na famille mais na suka bake pesa au raison comme il konzi foyer ba challenge tous les jours ba bima ba biter auto kanza te ba ba bale na bandeli na so pesa ba piste et puis so comme numéro 9 ayebi dada botike na takite aocha subite vrai neuf azaka mutako tindika kwata munduki yo neuf beta dada akoma dribbler na opeso ba schéma et puis défenseur a dégagé katani ngako kanga mingi paso pa kochesa bi yo tebe schéma yo so ba technicien yo so mona mwasi ndumba mukola ke na bara minda polele seka songeli kriaka ya kala agena mika na baro za minda ngeli po batimbela ye te pepo na mobalo déjà sa langue po mone malamu te na tongo déjà fraga futa mbongo kende yo za pays nini yo bi challenge te oya mai na te tala na sekina pasteur John Toli Pété. En tout cas et ça la elengi to na sakano na plateau o rappelanga bina ba biloko moko yango to na lala jumu na loli na bijo akepo to libela te nzambe asala yapo to bano sekalisu te pamba. Mais pasteur John bandeko mo ba utobimisa nzembo awa ba impère nini to salité mais to moni maloba ba lobby wana batu ba zui ngo ndire ba toucher gouvernement alors que ba lelita msumu masumu o nzambe a osala teti lelo na Congo te Congo ezali kama masumu te ndimanga Congo eza mauvaise foi ya batu Congo ekufi po na satana te même satan soka nyongi mabele kimingi siko akosala suba na banani omoni Congo mauvaise foi Congo eza boye ngana lingi yo na profit soki na apiaka na kopia confiance soki na zui na yini yo pour comprendre ngo taka na ba famille combien de batu bana ba famille bazui balar azui bandeko na e propre zongi bango sima mususu komona batu ayebite ba camarade banani nda komsi bango ba pire kende pa ndeko na moko abonga akoyambola kwa mutu ayebi yo te maso pesa batu ayebite important on a besoin de vérité pour ebake mingi bana babalabana ba cité bazo teka ba osaba misala moko soka biseke mutu tel ndeko nanga ko chatembe balala na yeba nyoko ama mais lokola monique na famille soki yepa aussi to komi balé lokumu nanga moye bana ezate eloko so boma Congo mauvaise foi ndimanga na kosote
Sata kanga Congo mais modèle masume komi même Sata linga tubela pour passer Congo comme pese monter mama mawa. Oh non, il se pose. Sata kanga Congo mais abaye souffrance à Congo. Sata kanga na Congo mais mo mona ke Congo comme si mawa. Ndimanga. Mboka nini soko bakisika mwana komi ngambo. Ah bakisi mwana boti te. Ah yaya boti. Kobota nanga kipeo nani na nini. Zemi nanga yayo koboka elanga bango. Na pese ba piste. Na peut-être ça comprendre. Na pese ba tala yokanga pete. Omoni Congo. Ba kontina biso ba comme komona poso baza on dirait ba comme le roi ba musicien biso to tuna bango bembela biso nzembo yo bemba nzembo yo elongwe droit na biso comme le roi tala toke de paille comment pays le roi la RDC toke malembe ndeko tala conjoncture ba yaya tilelo nde ba o vivre soko tali congolais tout faut payer 1000 respect. Et ana mutazo créer un mécanisme le quoi ba jeune congolais tazo foutela ana moi c'est na moi na zo kolisa mais ce hôtel ko beta ba 10 ans na sana compagnie compagnie na fond de départ à courage na tongo ndenga la mukana tongo makasi na nzoto nde fond de départ kota ko tala nde ko teko pe ko bima mais mutu wana finge goy na place so bomba mwasi na ye na Congo na zo de famuninga Congo na zo de fai poto si ba carte électeur na komba Congo bomanga tondi na Congo to sala kango te. Mais biso moko ba courage to zo depuis bo senga biso mpa mpaku to zu ba carte électeur na komba Congo mais to bénéficier la ngote na je biso vérité ndimanga donc to vivre na ba na ebiso wese wana zo ya na Congo te mtepesi yo mutalibanda tane tilo no ki ram Congo en tout cas pelo ko la Congo na ba mbongo ba réseau ya ba téléphone eza na mbongo ba passe ya bana Congo bazo soufi misale ezate bino moko bokotsa ba étranger ba nyoko la biso po bozo ba mbongo ko batama batama congolais na mbongo na ya passe ya toki mutaidete asomi mwa inita benga ndeko na bokati bokateli nini ba réseau oyo ko kwea kate po mbongo ba komana ngolo ko lo fele mais bokoti ozo mona teke o to mona kana bible ndeza lelo o ba yokangai makambo tozomona lelo o le kana tangwa kala David azaka na 1000 taba nde bapesa lisese wana ana 1000 taba soki 1000 ngombe mobola na azaka soki na 4 taba ye 1000 ngombe o 4 taba mais mukolo feche e pa David atindi baboma taba ya mutu wana mobola moko mais atiki 1000 na ngombe ba vivre nde makambo eso le cas soko tali ba konti bo mengo bazana ngo soko tali téléphone ba konti bakata karamu te soko tali ba konzi ata bakata garam e bana kate po bana ba privilège 1 azoyi ba ozo mbongo na l'état au fele de 2 carburant au fele 3 banda ko bazo fanda ya l'état 4 mais comment passe ya ba congolais o bazana puite mais ba hôtel la bino rebo sunga bango na mukyo bazoka ya passe bebi passe uta kate bozo piller po bosa makam na bino ko koma ka ba konzi na so bano ba vérité Congo sko biloko nyonso ko sela ngona. Combien de mamas bazana bana bakolo basisi ba classe misale ezate po ba umela kala balongwa kate mais bana na bacha ba mesa na balabala basa ba kabi téléphonique ko ya ko panza ba mesa mbangu mama na monika sana bana 8 ko lesa bango passe tikana tata mesa makala na pilipili na teka kaka ba samedi ba soda na ba koleka ba boteli futa mpa paku mais na futa paku ndeni mobile na ngasala na l'état sali 9 mois ba futa ka été wana boyebite courant so kendelaire nyonso na poko bo futa courant na prix ya mobimba. Comment sur un mois tu sali courant 8 jours tu fous mbongo 1 mois Congo ba konja Congo bazo kantango malam or ba mbeba bazo sala ba passe na biso ndezo kwela ka bana na bango moko na okoso awote ndimanga tala bango na misu ba mona na baleka biso na bomengo pusana tala bango bana manka to bima ba bola na musika poto sangatina yaka na ndaku nanga kikuku etenga mame na zoka pongia malamu koleka mtala na ndaku Dix poni biliali ya mutoki ya batu toki par makambele karana mboka te bomengo tondi partout comment bomengo mabele bo silicité bo komo piye ba batu muta 4 ngo muta 4000 ngombe atiko bo ngombe moko alandi muta taba misatu abomele taba moko makambele kana Congo on a besoin vérité to vivre ko la koleka ba orphelin tracasserie za na Congo ndeko na fungolo makambo yo par amour tozo kene be église pamba église ezaka lukanzamba bombo na kondima telema mukolo kufa kota lola makambe tali Congo tolingani nanu te eza français na anglais tende ko bongisa Congo soki français na anglais ba gros mot ebima depuis Lumumba ti lelo de pays changea ya mwana Congo to sata na muto atanga tema za mutema malamu batu ba ko sepela
au moins na be mukonza ngani pete mukonza che bata pesi bango confiance nzo ande bata miyibi ba bango maka monsieur le kanako na fungolo vérité talaka yo pesi mbonga biloko ke balamba soso me mokabula ko mobomba msu na sani okoyeba ndenge nini tata azoba kiparatea yana batata mususu ana mwasi bana abotana mwasi mususu mwasi ana kufa atikela bana mibale alingi mwasi pa alingi bache mariage abotina na mwana misato mais bana ana baepa mama wana soko sa mobala zobo so contrôler te bana bazo nyoko mama balo bana yo ezate europia mbongo soso mama na kondima kabela bana quartier mais bana bala na pondu musu na pesika na mwana abotana yo oyo soko ya alisi bango afa po batimbela lero kolia te pa bomba c'est secret Schéma nango si bezani. Tata pona ko découvrir tata soko ye la musaka bango na pongi ata mwasi aboy te bana ngala muka tamba na ba hotel ba kama soso po bana ba kanga mutema te papa du chocho wa elaki ke soso bimenga na sani me bana ba yeba kita bombeli mo lokola koli na peso ba piste oh toyebi no ba no ba secret zala na sagesse ya kokoma na paka na vie soko za na sagesse te okotsa bana okolisi na ndako no moko rankine bana ba kokola ba commission ennemi comme si tata bando sama comme na kana yenda tina mama nyoko la biso nzo ande papa bolingo mama kanga misi mo contrôler bana ezate berere ona peso ba piste surtout mama na so akende gisa priaka ba tu ba koyeba ndeni ka so nyoko la bana yo moni bana mi ba komana ba mesa wenze ba bima bandeke lokuta po ba mama mbikudi ba kosele bango makambu ayini bana mbanda yake na église so ba bito prier abandi ba parler langue mais pona ko benga na bana na banyoko mananzala ye ako sepela lambi so saka bela ba forcer mais bana mobali na bala nzala na fa bala le ka bosanga na to prier bana na baso kama azo sala prière mais comment to nyoko comment to monde papa azo ba côté la moi si pona bolingo contrôler bana nde Congo so beba. Merci beaucoup. Nous sommes ici avec Pasteur John Nalité à Pété. Nous sommes sûrs que ça a plaisir. Nous avons tout besoin de partout à travers le monde pour émission à Bajar Oyo, pour la puissance télévision et ça vraiment kitoko makasi. Mais Pasteur John, est-ce que la différence nini omoni na okende libanda na awanakini? Grande différence ni makasi, makasi. Les autres ont comparé te. Si on a comparé comme le quoi publicité. Le quoi la Congo est mboka na ngana lingaka Congo. Mais ba continue biso nyo so babimaka libanda ba monaka pourquoi tana makamoko ba soko bongisa te ndeko to ba makamu clair omoni pe le la Congo na logique to ko futa mai na courant modèle e balo e banda depuis mwanda ti wapi na moni ba pays musu seza na mai malonga te fleuve na bango nde mai njili mais ordre talaka na poto ndako ko sala na 20e étage 25e étage pression mai on dirait pour na ndako assez Nzambe nanga témoin na tamboli pona bwaka soi na oluka mabele oh mfule beti esilo lati pantala pembe tiko kendo kosonga na makolo mobeba ezate batonga poto ndenge nini na tali tinga binzambe penda melo to kozwa wapi or baninga ordre banda na tamboli tina zongi na moni roulage na misute me ba mutage zo sila ya yango moko mundela so ba ke o soka le kinga pe fona leka me awa te na ko sa ote ordre za na poto di jamais vu babonga pete o babonga o basanga pe bazanga mais facilité à vie ko respecter mutu bazoli ngo wapi atoko kate komanga mutu mwindu na kacha poto bazoba ke biso to mindelo mutu mwindu mais ba pesinga pe privilège que ça là quand même hein moi respect mo ba pesanga respect mais na mopaya mais na zo kamwa komanga moko pananga bazolinga ngate mais na baninga bafinga biso ba noir mais au fandi ko senti que ba peso valeur et le réseau le kilanga awa keleka na compagnie indien moko boye chinois bozane problème ozana raison réclamer so ibayeka ba moni ye ba protéger yo ba kocho na kasho mboko na ba no ba vérité yo moni ba conséquence ba passion ye na Congo eza envoûtement te to nyokwa misinga na kingo po ebele bazana mikumba ba koloba te kenda na banda kutala difficulté ko lia ndo moni fio na mwana zanga tata foti na ite na kufa na vivre tikana zota se m'aventurer oyo o bomba ngata mikolongo na fufu magato chenga zemi ake nae na biso makama mike mi bala ngo pa ko tia zemi tellement bala ki ba aventure bazana ordre te bazo kufa na ba moto na ba moto o mwana to sala moto be mobali mbange panzani acha mwana batu zemi akima mwana kota kendora zara kalma za na susia mwana tika na zemi so memika mwasi na moto bando tia su litoi yo mutu moko basi 4 okomisa moto lokola marchandise ko ndotukaka basi po
na opso ba vérité ba famille musu bana ndeko muta mbongo te me balingaka mwana bango te ya moni mibala moto mingi bazo kufaka o kama garso azaki boeta komi bendeni lelo lobi te masu musu so batama lokola bambu ko beta kano ndoko mona ki nde boye ndimanga na yeba bato ebele na kola na bango o ba boyaka ko tosa linyenga na linga o ba bimaka ba prete nga na bimaka yuma lelo to kunda bango tu bakosa ke famille ya bango batambola mabe même ba parler ba bambele bango kindo ke lokuta nzoka bana bakendo ko tumula makambo esika ba yeba te yana makambo susu eleki ko simba kisi oyo tumola exemple ka muke fiyo so pisi ezemi orotika okomo chola yi okoma so leki na masi muso monie obwa kele bambwa kila akima klasi ikona yo ubi obotisa ye to salise ba betisa olonga longa bazemi ayibi pete soka botaka na vie mais orofanda nye okoma siko chola ye soko mwana bokomo bwa kele bambwa kila yako lobelo kote akufi na mutema po kosaka ya tika la bongo tangu yalelaka na mutema wana mutu mota abwe kote okenda nde ba jeune garçon ebele vie koma moli na pasi ya Congo na biyo moluka ekanga osinga na kingo ositukaka soko mipiaka nde rosema malamu eye soko zimbongo mutema ekome lokwa moto o babusha enfutema ndimanga tala okosambela te soko tamboye na ordre nzambe akosepelisa yo okosambela tina san okenda via kwata ekoyebana tina église nafungolo vérité yo somo na prix na chambre ya bibamba oyo esala 8 batiango na titulaire comme sacrament marchandise tina voyage jamais namona te ndimanga naopesa bapiste sérieux omoni nga nafungolaka pete zala na maîtrise tambola na ekenge biso tu toyabata biyoma na juge yo te nazo soka ke contrôler bapart privilège na yo ekoma sujet te komonela baninga mpo balalaka nzala ozwaka mbongo nasaka na bango nyonso nalo bano bavérité keba na via kocholaka mbongo omona 5000 fois fola 10000 fola yo kutu nzambe apesa privilège ya komona ngo ebongo baoyo azobima ntongo tipoka na bana me nzambe apimela mona ata 5000 francs mais yo soko baluki omoni 4000 olobaki nzambe merci opesi nga oyo te oyo eza bafola ngai alingaka boye te ozotombokela kolo mokilo ndio aza na problème no ndiye mutu apesaki yo fond wana nazo bano bashema orolo bata nzambe merci na biyoma nasala koya mabe oyo bato bakanga mitifi mozobombanga ti lelo rien nao bano bavérité yango moi nzambe azotala oyo jamais ndeko naopesa conseil kobonga ezaka mbongo te kobonga eza mutu soki mutu esali te budget nyonso bakopewa na maboko ekodindela kwa mungu na nzungu ngamu nayebisi yo soko oza mayele bakosimbiki kisi to oyibaka na kompani koma sale tozoka ya moke me yo komi boye ozweli mbongo wapi organisation na ordre yo moni keba na mutu acholaka mbongo bazwa 5000 $, bazwa 10 000 $. Peya manka komona 10 000 $, tikala piaka okozwela pa nani Congo oyo bima ntongo tipo ngai se yindelanga na 10 000 bano ndire mutu akwei na Chad misu molili ako nzala soko za piaka to tondi fufu omona mutu na nguba te pena nga de tishi na meka yo mia ilie sana tembe ebosanisaka makambo tu oyi mokate elingaka masola makambo minene te masana tisa awa ofo kiachi wana kiachi avre mokate so baise nyonso nayebisa yo muta mokate andimaka ta muta moni na voiture te eta prete prete ani nalongwa ana mokate komise misu flou wana prete yalongwa ana muta mokate asinyaka nyonso ata liwa soki nakufa eza mokili bongo bakufa esala nini muta mia soka muta bandi boye mia po muta mokate abanga eloko te talaka bandaka na mbimbi elala tokisela kobeba fasi asinye so monika mutu na nzela aleki azopentaka mpe apamba aleki biloko elala yo toyeba bino tika ye na bafection na ye batelaka azolo pozwa covid te covid mamuke pi ye mwa monika pente mingi mayokelango su soni oyo koyayeya akomisa apente atali su bino orabombelenga ota su bino seka pente tro komisa na oyo koyayeya monanga to mona na ebebebeba yo omboka C'est pas
Pasteur John Toli pété en tout cas pour nous supporter makambo yo bana poto bolimbisanga na yebi ke bo tuno seka bo epwani so pe bino bozala ya bolinga bo saka acteur bo tala biso kuna musika bo seka bo so bozala ke ngoza ndeni mais Pasteur John est-ce que Pasteur John part marié omoninga nana makamutu soki na bala bien so pe moi ça so ko libala aya nete ça so comprendre nana côté nyonso na mutabatu nyonso yebaka ke nga na mutabikila makasi makasi nga suna ta ochama si litoita nga nazaka na livre na nga si feuille na komango bandakala yo tanga kama makambo ya na kati soko koki na bakelo bafungola ndako soko komi mama ya bana livre komani na kati okokate mwasi nyonso soko azotanga ngo aningisaka moto okwayo kisangwa mata ya matanga yo kokotanga livre boy atrika ya basi so afungoli kaka tanga mwana maya miso ekiti so akoki to mwana pango omutoke bar pote eza na kati nazopesa bashema tala nga mpona bale ya pasi ya wi nga nakoba bibalabala te na kongo pasi oyo basi bakomotya mitambo na mibale ebele mwasi aza na mobali na ndako maza na kote mosu apostaka na Facebook yo moto opesaka ye ba 1000 francs soki etale kutu omona ata lipende te me moto ya Facebook ayebi ye takangaka bafoto kwa azolakisa azotongola le nyonso bafoto yo o mboko tala nazope o bafo piste yoka mpe balanga yo na balo bafoto otindaka na okuno oyebei nani nabosaka na via libala ekomi lokola batie kamio na parking wakoluwanga ke nango noki nazobiso verité ndimangako nakoso te ndeko omoni fi soko osali erreur okufa ke cimetière likolo ya shwa mabe nakoba makambo mike soko osakani mpe na cope ka ozwaka moke ekanga misusu soko ozwi mwasi moko aza mitu mibale soko baluki akomi ya mutu mosusu soko oye azongeli yo soko oza makile maka nzambe azo privé soko obongi okozala trahi vomena tiko na piaka ti okoyeba nsima okima soko oza esprit dire otya mbamba okufi nakokoso verité libala fo kote oke efungwamaka il faut kopa te oke oteki te lelo bokuna efungola libala etalaka mpe mbetu te so libala etalaka mbetu nde babola bazaka na bana ti bakola te libala eza place bolingo elingani so bolingani na mwasi ata na etoko affection koya bato ya mbongo bakokama biso toa na bomengo me babola baleki biso na affection koma mwana mobola amelaka miliki te me sante on dire muta aliaka nido koma mwana mobola babola balalaka na etoko so mvula matange bandi fo badinda mpo komi na bango eza faux mais soko tali bango baza na bolingo ndire balata alliance nde yango koma mobali soko tali etina te na mwasi bazanga tina mais mwasi na to tsheli to ya kolinga ta pesa confesse na mobali mais mobali mpesa kotalaka kosa kutu mosala pa na biso na pesa ba piste bolingo solo yango wana bolingo yango eza susu mais tala basi ya lelo soko za na mbongo bolingo ebele soko zanyi mbongo ekiti obunga te basi ya lelo atola ti alliance na tongo soko za na mbongo ton John chéri John mais zaka piaka John na tani nyanga ezaki wapi température mauvais basi ya lelo molati alliance boy so za mbongo affection na oloba no vérité soko za na mbongo mona baki ya lokuto bunga te mwasa moyibi ato kati kofo masoko soko bomosi sili mbongo ya na poche o peuple ko le nyonso ndiro tout en qui pièce moko boy ba traiter mauvais mo papi appuyer mais ala pire simbata na loboko tika no ngako na soka pongi mama kuta ba itola la fin lo ba likamuno kinga na kota obike ba soda koto bazo tambola mi lobi kutu bakangaki mutu awa poka sima nzela ke poza piaka bolola mobali ngana me momo sabo na mariage yo tala mutu ke kochela marchandise ke matadi na biso shema sakana nalo makama mike so yo kinga base kitoka mwasi nde bomba ka na mabala te comportement so za na sale comportement to zonga loka kitalatala okotika la mwasi chantier kwanga oya kozwaki ameki asimi nzela azongi so place azwaki na bano makama mike ya omoni dignité classe te mutu epesaka libala sino te bamama kala nde baumela te koma bamama kala batanga te babatama na mabala ti lelo par rapport na bino bosisi baklasse ni bafrançais me boyotulaka na bano makama mike mwasi mobimba dans un mois azochangeaka baphysionomie so akangi photo atie lelo landi na Facebook différent so eleki nsemaine akanga photo différent ozochangeaka ndenge nini anepusani te obakisi mbula te ozoluka nini likola nini basi ya kisasa na bano ba vérité comment oza na fiancé mais na Facebook ochangeaka bafoto lere nyonso ozotantele susu nini
basi ya kisasa ndimanga o monte monde ya na page te kinduma na ngande sa na page no bana ba schéma so yo kinga yo moninga jamais kobana nga koba fona ko neti mikona ko tsada ba dossier zoya mwasi nanga zo utamboka pe andotala ka RTNC chaîne musute na boya beba na théâtre na novelas information pour film RTNC saka mingi bambo te zakutu na bisite na boya beba bambo te kaka andotaka ba émission so ina ndo betaka masola Tanganyika obi kuna na Ituri pour prendre une information na boyo madrasa bazaki na rubi akobeba na boyo novelas akobeba na iso na jenga moi na Ituri babomaki 4 personnes au moins na Tanganyika fefe ngake baluka au moins na émission na babake wana ba rapport nanga shero yebi tala na sekina on a fait ça périmètre carré il faut ça na moi si moko pesa 10 000 façon bali papa ya ke iti asombi la goma na 8 000 fa papa mbongo pesa ke le kebe les gens na caisse moni moi ça ko tana motema moi c'est motema ye na koma sona beti libaku na pesa Jésus kaka chérie kwa langwe ngai ngama na ko pesa su fo lukanga nganga makasi atanga bana mangbenze yo yebi vite otinde ye mozu oui maman Zambon ke lukanga nganga le bas amour est comme il dépassé il est qui à Titanic ouais ko dinisande avion tala c'est kina yo tala na pesa ba shema umwani makambo yo boye bité moi wana moi ça ko cha bag kapamba boy na paye yo omboka bakudira en tout cas nepteni na loba nzamba pambola na laba tutu fort Congo timbela zonga weza mondia challenge ke bana ba calcul inutile avo bimana tongo chekaka trajon dire sans aussi le langa wapi yo abisa ba shema ngatambola sibitambola tambola te na rolia passe yo tala otambola ka mingi molia ka muke mukolo kobelo kokufa noki ngaso ko lamba ka te na ko tala ka yo te totika kana telefone ko bengana boni yako kona azali bongo yo to komona na temps na ko telo comme sanga radio mitune bele fufu ezate yo na radio nao na botama na fa mpona zaka muto kotikelo ba décharge le quoi informateur yo ça remboursement o même sanga pe bana na paye yo batu balamba ka te bana mitune on dirait na l'état kene bande ko alamba ka te ko ana ba questionnaire on dirait terreau yo nga yo saka nanga anon dimoka na mutu na okoma ka baba chez yo boni ndako boni mama boni basalite bongo bango ya baza ndako kende yo olambi to tuna ba questionnaire yo moninga test na yo o mboka challenge soko olambi na ko memelo bana ko tombola ko kebo yiri oya ko tanga te ya na seperane mingi po magima fufu na moto ngapa affecté ezongi yo olambi te ngana mema bana otini kama pe bana ko tongo ko biki yo kala kuna sena mwana ko sa ya kariri soko te kuna ko kamule lito nyama bolambi to zo ya akuna zama pambola. Merci beaucoup, c'était Pasteur John Toli à Pété. Je pense que ça lui plaisir, on a tout tour balandi biso partout à travers le monde. Merci beaucoup Yaouli Moucheni Code Mondial la Venangai et puis Bourgeois Gentil Songo, ex non commet espace la gentillesse, agence ya fret et maritime mais aramoko héritier pour Malégrand qui simbi na Château Rouge, tout ça rabakoli wane roya avec toute sécurité et puis Dadi Mavangu oaza partenaire na biso et ça là vraiment bien makasi pourquoi pas na Lydie Champagne la maman de Sidi ba bonne guérison na yo boutique d'habillement boucle création ça veut dire au Sokoli Hoteli Morola Tani tout droit na banda loana to paye forme na isangi la 23 et ça là vraiment bien makasi. Merci beaucoup derrière la caméra Crisco Louvandi na montage Tozaka na Emoko et puis derrière Mavangu na assistance. Merci, on se retrouve prochainement avec un nouveau numéro, pourquoi pas na invité Moussoussou. Quant à moi je vous dis au revoir, bye bye, au revoir.